Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu. Mbote bande ko bomisanko na biso na micro na biso ya Chico Production na chaîne na biso ya YouTube ya Chico Production. Ah to sala magazine na biso ya Sovonu Famille. To tambola ki na mabota nde to mesana ko tambola to ekukuta na mama Vive Moko nde to so sola na na micro na biso ya Chico Production bino mon beaucoup découvrir ensemble. Mbote mama. Mbote papa. Nga kombona nga mama Chika yo kombona. Nga yo kombona nga mama Prisene. Mama Virginie to kutio awa lo pango na yo. Le pango n'a pas été le pango n'a pas été le pango. Papa singa kana mawanza mina talaka. Papa zawa. Papa akufa gikala. Akufa depuis mboulan. Eh. Mboulan na 70 kuna to toka. 80 na 82. Depuis 82 papa akufa au vanda kana le pango moto tali la rae. Na zala kana pango moto tali la rae ka. Papa tika on a bana combien? Papa tika kinga na bana 5 mais mo ba kufa kina tika na bango 4. Bango 4 bazala. Bazali awa mais bazana musalati. Donc bana wane so 4 vanda na bango a. Eh. Bazala belote. Bazala belote. Mais ba koli déjà pour papa kufika. Ba koli na bango. Bongo siko ma musala rande ni po vivre. Na sala ya ta eloko moko te. Turwa na bando tega mama pananga awana kwei sili na fani langaka kimya kabongo na zota laka na zo sufri ka bongo kana pasi pona zo luka nusunga ngope asunga ngape tamdambo pempa mama na bando tega la soge ngo bananga soge mapana ngo pena bando bon siko bana na wana 4 ba vivara ndengini. Ba vivre à Kandenge ou à Nakana Pacheka, na souffrance Gabongo. Baza basi to mi ban. Baza basi mi sat. Ou ban le kamoko. Sko ban ou basi ban ou pe basa la rate, baba li pete. Basa la rate. Baba li pete. Baba li pete. Ok, maman a lobi. Papa tika ka yena ban à 5 depuis 82. Moi la moko fatika la 4. Baba ou nyo so 4. Basa la rapete, baba li pete. Donc, à Zana Bangu Awa, à Banda Kote Kamapa, à Kwei, Nde Siko, à Fandi Neka Kabuenanda. Maman, bon, Siko, pour Lia, où ça la rendez? Bon, somme n'allie, soba Kabilanga, na ma Wanzambi n'allie, soba Kabilanga, te na rolé à pété, na Fandi Kabongo. Sko Bana, non, on a quatre, yom to lesser à Bangu, to Bangu, bami lesser. Bango, moro, balé lesser. Soba Jinda, moupe, patine, l'inga, n'allie. Bassa la rascouni. Basala ranin basala retorote kaka yeyo atega kamwa kafufuna yawa sile epa. Ok mama le le micro a Chico Production mama mobala kufa depuis kala bana pe papa tika ina bango chance pe misale ezate chance pe libala pe ezate nde mama bundaka a kout place baza mutunda pe sa bango lupango ba Kengi la ka depuis 82 ba kengi la ka mutu ya lopango. Sko mutu ya bo kengi la lopango atungi sarabino te? Atungi sarabiso te. To fanda na biso ka mwa kimia. Bo yeba nina ye? To yeba nina ye. To yeba nina ye. Mama koko betle biso li solo te ya papa abanda ko sala nini abela ka to ndenge nini betle biso ka mwa histoire ndenge via papa ezalaki. Abela ki. Papa abela ki. Bona sima akufa kipe abela ki abando osala ni abando osala teto bandi wafana abiso ka to sabilangi na biso na kati ya mboka to zo sabilangi to zo sabila so ito ti bilok e koli to pigoli to teki to ndolia to bando vivre kam ndenge wana ti awaye ko kufa na ye akufeli ana Kinshasa te akufa ki kana mboka. Sko ndeni okomi ana Kinshasa na ba. Awa ndenga na komi Kinshasa. Na mboka na tika la kinga moko. Na mwana wana mobala tika la kiroku. Po bango basi babenga kinga na ye. Na weya na ye sika kufanda pe ezate po to fanda kawa na ndapa ndego. Ya na mawa nzambe kaka.
Ok, maman, à tous les micro à Chico Production, on a tous les micros de partout. On a tous les maman Joséphine Bokoumou, tous les maman Luzolo Kimonavoko, tous les papa Afonso depuis France, on a tous les maman de Chico Production, tous les maman de Bundes, maman Mouté Maman Lamou, tous les maman Mimi Toucha. Tout bosse n'était maman Timba, na papa José, bah mais ça encore na biso na chaîne na biso YouTube à Chico Production, maman Viviane, molongani à papa Trison, oh bah mais ça n'a pas que Sunga, na micro à Chico Production, au coco le bani na bateau à mité maman là, mon soba le bas Sunga, au bas Sunga on a ni. Maman au bas ça mité maman là, bas Sunga ngai na poche, ya maman là au bien, ya comme moi demi le pain on a tout ganda coupé. Bon, ceux qui va payer sa bonne na banana yo, mon corps a sala ta commerce pour esungaka. Et se permettre que Asunga yo eko simba yo simba yo simba ba lukilanga mwambongo batindiranga na pesa mwana bana usunga ti suka suka awasumbiranga mwalo pango pena fani bo bande kwa papa baza bande kwa papa baza na mboka pe pango yo pe basili na kufa bande kuna yo bo bande kuna yo bande kuna nga Nazana ndegu moko pe ya komi muki. Azali ya wazana pasu na masi. Mwasi to mubali? Mwasi. Yepe kuna bala zana mubali na ye? Mubali pe akufa ya kufi kambula wa ya itesili. Mubali akufa ya tigali kama veve pe. Ok, bande kumani ya Chico Production. Bino mwomoni ba realite zo le kalama bota. Kati na mboka na biso Congo Kinshasa. Ba veuve bazonyo kwa ma ba veuve bazonyo kutala mama veuve banda mobala kufa banda 82 mazo kapeli sungite azo ko bana pasi na ekino ndenga komi boye abota kina e bana me bana pe misala ezate talaka mboka ngwa Congo Kinshasa misala ezana pasi misala pe ezate bazo meka na mwa ba commerce me pe zo simbate mama zo souffrir. Donc depuis 82 mama tout na mwa mke depuis 82 o papa kufotika pe ozata mobali te na tira kwa kufi peka ka uzoa mobile mususu na zoa ki mobile mususu akufi peka na mobile ngo bobota ki to bota ki te bobando vanda wapi kasi na mobile na kati ya mboka peka na kati ya mboka vipango baya vipango na kipiti kona ndi mobile ngo pakufa ki na ok me apre mobile wana zuni susu te na zuni susu te ya nini susu na komi mamu kolo na komi bango bazo kufa yobo nazo mususi ya nini liso o ami bala kufi na mbulani azala ki mwana 41 na yebite te ya kufi na aneni o ami bale abela ki te ya kufi na ye na aneni na mbulani na mbulani kawa wana ba 2009 en 2009, c'est quoi qui est-ce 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 qui Mama quand tu étais à Kinshasa, tu as été sungi, tu as été en condition de bien pour sungaye, mais pas si na pas. Bino mo bozo landa neti mama boe. Ce qui a kufi nzambe. Banani ba kukunda ye. Atikala pe kana ndeko moko, ndeko ngope moko pa uchi okufi la mobali. Na mobali pe o aboti na ye, aza pe kana na bandeko pe kuna na mboka, basili na bango pe kukufa. Donc bino mo bomoni, bata kosunga nde bango yo, bata mite mama la mo bebe sana kosunga. Pasteur Aki.
Akilas depuis Allemagne nous va trouver ça ko sunga maman aller na micro la petite chico production azo lukata moi fond de commerce ko ko sunga pe sata moi na moko asa la po sunga ye po e bomba ta lobby na ye au cas où malade liwa pe nyoso te ko ko ya na moi commerce wana isa loko la moi entreprise o ko sunga bango ba so lo lenge nini ya ko vivre maman Suzanne tanti Suzanne to bossa ni yote depuis Allemagne na papa Michel to bossa ni yote na micro chico production binonde bozo sunga biso po te bilile mona na tobosa nyote maman Aleli maman Georgette Aleli za veuve malgré tout a colina ye makasi ya kolukeza te mazole la tapo na bana na ye po abota ki bana 4 abota ki 5 mo kwa kufi ala na 4 4 ngope awa misale zate bazo bunda bunda kaka bavanda rapena lupango wa batu batela ka mutu nde yango esali ete ti lelo ndenge bazabwe maman ndi Aleli asengi lisungi na micro na biso ya chico production biso ba eto mesana ko sunga bata mité mama lam so to ko sunga mama ou aza mama veuve na moi 1 franc pour sunga a pe sa tabana ba sala commerce maman to comme na biso na suka na émission Aleli ya sauver nos familles na micro na biso ya chico production olobini na ba ya bazola nda biso na pe se bango mbote pe sa bango mbote belé mais ba sunga nga merci pe ozong na pa ya nzambe Bazala Nanzambe, Mutema Malam, Yawasunga Biso Peba Mama Veb. Merci. Ok, Mama Pesi, merci. Ata kona na mo lisungite, Mama Pesi déjà merci na epo ebike. Batamite Mama Lam lokola ba Mama Luz, Mama Luzolo ki mon avo ko bazali, so balandi Mama, ba kozanga te ko sunga, lokola ba Mama Timba na Papa José, o ba mesana ko sunga, Mama Aleli, na micro na psa chiko production, Papa Pesi bino merci mingi. Tokomo koma na biso na suka na emission na biso sauve nos familles tozo bosa na te ko beta sete na action au fondation papa chico e fungoli fondation papa chico eza fondation ezo sunga ba mama veuve na orphelin na ville ya Kinshasa ezo sala ba action ezo tangisa ba orphelin mais ezo en construction eza pe na bana o ezo en charge bana bitike o bazaki na nzela nde papa chico azwa bango a lukela bango esika bavandaka azwa ka bango en charge mais bazana lopango ndako bazo tongela bango na BAT na lufuna numero 15 nde to beti porte na batno samite mama lam o ba mesana ko sunga bato nzamba pambola mama mami de bundes nzamba pambola fondation papa chico e beti porte pour être fungoli porte pour être to tongela orphelin ndaku to comme na niveau ya toiture ndaku se tongami et comme na niveau ya toiture ndé to fungoli porte na ba finissage na bino ba nzamba pambola ozana mikili ya poto mozana quincaillerie no a obengi ka muto ya Gérard quincaillerie no expliquer yé place nyo soza za ce qui azala ndela centre-ville azubis ya Pascal to ya marché de la liberté ndé kuna ko jabis ya kinkole aiba kitena BAT Soka comme na BAT tout na bana moto fondation papa chico zomi na avenue lufuna numéro 15 akoko yapena biloko ya construction ekoko permettre pour na toiture ya ndaku ya barfelin pour te bazo bisika la bango ya kolala yo muto zano pena kenkelerite mozala ba moyen ba numéro ya compte bancaire ya mwana ezo affiché na écran na yo muto zo ya ndabisa na chaîne ya YouTube ya chico production ba numéro ya compte bancaire ezo ba numéro ya téléphone ezo koko benga na 1 dollar na yo na 1 euro na yo ekosunga pour te Fele azwa place ya kulala. Fondation papa chico ebeti porte. Pona mutu nyonso. Lipamboli ya ngoyo. Yo mesana kosunga. To luka kosunga bana bitike. Osunga ba orphelin. Ndaku ya ngoyo. Tozo tonga pona bango. Nasima ko tonga pe boko mona. Soki ndaku esi. Ndenge ni ba orphelin ba ko okipe ndaku na bango. Boko mona ba bilili ezali. Yo ningbas oningo sunga osana posa ba image chiko production ezana ngwana pona ba image koza ba image pe okomona ba image bisika nyonso zali ozona na biso mukini mubimba place nyonso zali nzamba pambola yo na moi 1 euro na yo pe to tongela orphelin ndako orphelin place azola la eza malamu tende to sengi na bino batamite ma malamu fondement yango yo olingo tonga pona orphelin osala bolam na mama veuve fondation papa chico ezali ba numéro de téléphone ezali compte bancaire ezali adresse pe yango to pesi ezwami na BAT na ntele na commune na ntele na BAT na avenue lufuna numéro 15 bino batamite mama lam porte yango to fungoli to tongela orphelin ndaku
tokomi na suka ya magazine ya lelo wana tobosani te mokonzi na biso mama chocho mama jolie place aza topesi yo bambote ebele cameraman na biso le pro les grands conservateurs de cette émission moto asalaki émission sauvons nos familles zala Papa Chico, place Aza, Chico Production, to pesi mbote na libota no mobimba. To bosani te banana biso, yemoko yaya de la famille, to bosani te Melchi, to bosani te petit Chico na bébé me, wana bosani te bébé nanga richesse, place Aza, ba mbote belé place boza, to bosani te mama Aimé Cardozo, mama mte mama la, mwa zo sunga, zo contribuye na ba idée, na ba pensée, po to mouna ba evo zo sala manakata fondation Papa Chico, to pesi mbote belé place Aza, ti kanzamba pambo la biso. Du sous voilà tout le monde anime bala sima na émission na bisa sauver nos familles bye merci Seigneur parce que yo pesi eloko ele kimotuya kosunga baninga na mokili ezate o kosunga baninga izala ka eloko malamu lokola fondation ya papa Chico nzambe ya pambola bino Se kosunga baninga mosusu kati na mpasi yango nde motu yoyi soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa Chico akokanisa baye bazanga tika nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba Sera bino fondation Chico oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabakuba ini bakoya kobakaka kobanzambe ya kopambola bino papa Chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te Bana kosala malamu Zambe ya kokanisela yo Ezana bato mususu lelo na sina moyi Lokola zana mbongo Lokola zana nyoso na sina mokila Koma konyo kola ba kou bazanga Kiti moko tema joli na balon fanda Kana mabele na chase Yamona loba katamba na nyoso bazaka Na balabala tu bato nyoso bazanga Oyebi ba famille ba utati Oyebi te loko nino kome la bango Mingi bazala pe na mbongo Me papa kufa bana yo ba koma na balabala Merci papa Chico Mingi bazala kana ba mwayen Papa Chico ayo peso eponge Keba ndeko nangai Tango mati Kala wape ba obaza nasi Fondation papa Chico ba yon sike loko Eloka basani Na bata basani na mabene na tani saki Nelo nga wako mochia mwona kata ya Ya Etagere ya basani Lelo na komi Nzamba bate la ye papa Chico Bate la pepa majoli Ba on nyoso Eza bako me nyoso Ba on nyoso Fondation papa Chico Ekiti yo tike la Mesa François Papa Chico, et le carton, il y a tomate. Mana fomolaka. Mana fomolaka. Merci Zambé, colonne. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa. Maman lobi alinga ko lia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico aki olia soso da nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico aki de liboso aza la paix ya suka tantora na tingeli ma pamboli kolika. Amen. Merci,
chakala. Merci maman. Nzambe a bakisa ya ebele na bibi ko le bibi ya wa. Ako fulu ka ebele. Aso so ya bia kalite bien. Mona maso na chakala. Merci maman Nzambe pa mo la pa chiko. Oyo wi ki ya. So so to to ko la ngwa. Papa Chico a bien zambé à Pambola. Maman Bilobi a la la Kinzala. Maman Bilobi a la Kinzala. Donc, elle va quitter ce qu'on voulait. Les 25 ans, elle va quitter ce qu'on voulait. Ayo mona soso na lo so don zambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yimu amen mama de so so sta ko to ke mama be la to ya mbaye Ma est-ce que nous avons nous assis nous à cadre électeur? Papa. Assis nous nini. De à 5 et l'autre côté. Merci. Papa ya bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico. Fondation Papa Chico. Adieu soit la gloire. Adieu soit la gloire. Zamberanga, pesa e maele. Bakisa intelligence et sagesse. Pona kokamba, banana yoe. Na vision yo pesi kolo nanga. La fondation Pessier, oh oh, Pessa et Maëlle à Kokamba Bangoe. Bakisela et Mikolo, Awa Nasena Moy. Bakisela et Mikolo, Nasena Moy. Unela et Mikolo, normalement pour la Bakinyosu. Nega tu zabui, nani o na mboka na biso. Aibite genzali zali. Aibite to vivre na nzala. Bon, to bana to bota mali singa na sega mobutu. Silelo, na tika wa mwana ngaba histoire o na banzela ti. Ah, po passe na galio, te passe bana bala bomu mobutu silelo. Bon, mutu wa mutu o papa o shiko fonda ya production. Azuli kanisi. Po bata ba o basa ba mboka mikili, ba mindele ba nani ba ko abso mawa. Ne to vivre na nzala na biso ana kikwe ba
Congo. Mutu aza vivre à la côte à Mindeli. Aza ma kanti watu. So kuta ina mbonge bele. So ata ina mbonge bele. Akosa ba makanti so minene. Aloko la azu rezonima. Ya ko pesa batunal. Ata mikati. Na ko de poto odo le garantela. Nga la passager. Merci la zuko pelanga ko de poto. Sa na sa tisufe na kei na ngai. Ya ona ko lo bako na papa oke. Adie so la gloire ndenge ba ko mbila mala bino. Et là on a voir ça non ya lo ba ngwa ici. OK. C'est ça. Dans notre église 231. Papa Chico. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce que il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, il n'existe que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu as aidé Ndekoshiko pour l'initiative de Sali pour aider Bana Orphelin dans la Mboka, dans le Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont un peu. Pour les autres, vraiment, je suis une image de aider Bana Orphelin. En tout cas, tu as une situation Mboka, Orphelin, Bache, Gévazé, Bélé, tout ça. Donc, l'initiative pour eux. En tout cas, ils ont vraiment mal à nous aider. Donc, action en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de temps pour que je puisse faire des choses. Je suis un peu plus de temps pour que je puisse faire des choses. Je suis un peu plus de temps pour que je puisse faire des choses. Je suis un peu plus de temps pour que je puisse faire des choses. Niveau organisation, niveau ONG, niveau Tamboura. Je suis vraiment soutien à eux. Ils ont une opacité, ils ont une possibilité, ils ont une soutenabilité. Ils ont vraiment temps pour soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma commune s'en met en marche pour ma commune Tamboura bien, pour Borfelin, Bandi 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 Borfelin, Azon soit pénalement à mon série, à mon son. Yon on pèse un euro noté dans un bon de nos mandam. Pèse un euro non, ils ont avantagé pour la banne de tout ce qui est en Afrique. Zama pour mon ami. C'est bien. Suivez nos beautés dans le combo de Jésus Christ. Tout ça va très bien. Puis tout ça l'appel dans le tournoi sur toi dans la bonne foi. Pour la courrier pour tia le beaucoup dans l'écanisson de Bazui, Chico Production, à la fondation à Sali. Dans la fondation, on a banne à Oyo. Ba oufé la babouti, bana ouyo badaki abandonné na ri, mais nanzela yandeko ouyo, a mouki azali kozwa, azali ko kendeko, pesa bana na mwa lipa, pesa mwa bana wana tamoususu, mwa espoir moko na veni. Alors yangozo ko singa, vraiment na batunus tu bada na bonne foi, baya. Oui, ça l'a montré ma malam ya kosunga parce que na yemo kwa kuita ko kite ko sala musala wana bisomo to mona rendre tous dans la famille comme son rose na bana mi balemi satu mais comme la ki mbongo tous avec mes arguments insuffisants mais na zélande ko azabu na la bonne foi malgré que oyo yaza ko zo ko quand même pas na famille na mais a pensé na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pour na kotia bango alors toujours kosenga que toujours ça l'appelle na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on nzambe a touché yo a kotia na motema donc kosenga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe langai. Zambe tuza kubondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale
tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mayi donc li bonde li na ye toka mukolo na yo na ndenge le kimalamu c'est vrai que ezali porte oyo biso tufungoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe pa kupambola biso pa kupambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe biso biso tusunga na biso na biso na kombo na Yesu Kristo ko sabone na yo exala biso bien ko sabone na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin. Bah, il y a tal lipa.